Batu oyo basutenaka concert na yo Karine Mokonzi o ba mibengaka ba chinois. Derrière ça, qu'est-ce qui est caché? Objectif na bango ezalaka nanu nini? To boite YouTube ez église té. Oui. Mais so to bito luka majorité à bateau bazalaka question problème et na réseaux sociaux. Il faut que ta mobile non, faut que ta bana non, faut que ta maman papa bandeko nao. Biso nyonso toyebi eza communauté ya ba femme insensée o bazali bongo ba chimbois. Nga benga bango ba chimbois. Eza communauté mobimba ya ba femme insensée o basala ekiri o mama na bango komone karashika. Donc bango ne bazawana soit za na problème na yo a sauter a luki mobali non, a sauter a luki mwana non, a sauter a luki famille non. Comme si bana mibale à Maroc ba PD ba femme insensée ozu mabundi na prince femme insensée ba mibale mais ba comment ba femme insensée ozu susu oh non comme au choix non ça fait trop mal hein. Moi j'ai suivi la télé mais dans la moi na batu oh ba exposé na réseaux sociaux. Oui, combien de personnes va finir moi na ba livrer moi na bateau le bina mama Congo ba livrer moi na bateau na monde nini ba livrer moi na wana. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes. Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022, it's gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save this to date, because you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Merci Bandeko Balandia, Sarato la télévision, Bandeko Balandia, Top Média Télévision. Bienvenue dans votre émission Le Code de bonne conduite. Le Code de bonne conduite, émission Bolinga Mingi, Yangoyo, Eye. Lelo, nous sommes vendredi, week-end déjà, et bandi. Bon week-end, Nabino. Bon week-end, Nabandaku Nabino. Bon week-end, Naba famille Nabino. Bon week-end, Namakamu Nabino, Nyonso. Aujourd'hui, encore une fois, Tadingalapa. Madame Sarah Tola une façon ya ko sala ba analyse oyo ezo ko construire ba analyse oyo ezo ko porter en plus na ba famille ya batu ebele ba analyse oyo ezo ko réveiller batu par rapport ya ba actualité ezo leka. Aujourd'hui serrez vos sentir parce que Sarah Tola azali juste na 4 vérités ya pamba et les 4 vérités oyo tokosala analyse oyo ensemble Nabino. Pourquoi nous voulons faire cette émission, il y a analyse au poteau ensemble Nabino parce que depuis un certain moment les gens se sont comment dirais-je bazo komi kotisa na kati ya ba mabulu oyo ezali trop difficile pour na bango ba bima kati na mabulu wana et puis au-delà de ça
ensemble avec Sarah. Beau supporter, mais le meilleur fan. Je vous aime beaucoup parce que sans vous, peut-être, nous n'allons pas faire notre travail. Je respecte aussi ma point de vue, Nabino, Naba reproche, Naba remarque, Nabino, mais supporter aussi que Bisoto Sala, Moussala Oyo. Aujourd'hui, j'aimerais savoir ensemble avec Sarah Tola, objectif vraiment, il y a ma maman Oignon Soba Sangana derrière la Chine et Zalakanini. Parce que depuis un certain moment, Nafandi moi temps, je suis allé dormir. Nathalie ba émission, Nathalie ba live, Nathalie ba page. Jusque-là, je comprends quelque chose. Oyo, ezo kotinanga ya koloba ete derrière Ekiri Oyo, ezali na esprit Oyo, ezo ko animé pour na koluka ko moyen ko détruire ba vie, ba foyer, ba couple, na ba relation ba tout. To koluka moyen to sala analyse ensemble avec Sarah Tola. Une façon ya koluka ko memana nos compréhension na bino bande ko balandi bo mais un peu ko fongola ba cerveau, hein, to me ko fongola ba cerveau to kende moi musika. Mabulu nini banzela nini bazoluka ko mema bat parce que depuis tout à l'heure na outi ko sala constamment bouillé. Ba maman Oyo Ekiri Oyo, ils sont beaucoup plus na banzela oyo koluka ko détruire ba vie ya batu. Ils sont beaucoup plus na banzela oyo za du genre ba bazala kana ba argumenter à part les insultes. Bazana ba argumenter. Bazala kana makambu ya kolobate soki koluka barando oyo bakokendo ko toucher na ba être cherté. Et pourquoi bango ba visa kaka ba mibali ya batu? Pourquoi bango ba visa kaka ba couple ya batu? Pourquoi bango ba visa kaka bana ya batu? Ensemble aujourd'hui avec Sarah Tola Tokoluka Moeto Kundola, 4 vérités sur cette histoire au Ezoko Sala Passi. Bon de livre, Azali derrière la caméra, Botuale Azali Nanzela ya machine Kuna Azo commenter émission Nabiso. Ba mère fan du monde, je vous salue Bisika Ezwami Bino, papa Jean-Pascal Leka, je vous dis un grand merci parce que au bonga na maman Bijon Ketani, maman 90%, maman Zozo la femme de papa Noé Mavaka Lanzinga, big dédicace à vous papa et maman. Maman Deborah Lubanda Kilo mère à Calgary, maman Yvette Mbangu, merci beaucoup pour le message conseil Nabino. Émilie Seti depuis Toronto na Canada. Maman, je vous salue aussi. Un grand merci à Lisette Koulouma, Tata Mosiaba Nananga, Fifi Wechi la star, Tana Koulouma, Thé magique, je te salue Bisika donc Zouamio émission et Bandi à bon de livre ce que si au Fongolaki Toluka Moyena Pesa Latola Maloba, le meilleur fan, je vous dis un grand merci pour notre grand cœur, président bébé, maman Nathalie, Angelos, Celia Kinkela, maman Makiala, maman Fatou, Binoba et Nyonso Bolingaka émission au Bisoto Salaka. Je vous salue Bisika et Zouami Bino et pourquoi pas na J Magique Adassa Bisika Boni ba maman bazo kozwa forme ba papa bazo kozwa forme ba sponsor ya émission na ba télévision o les kaka lokola Majabu Gospel deuxième édition bientôt, préparez-vous les enfants de Dieu ba kozala na rendez-vous. Un grand merci aussi na Fondation Sarah Tola, un grand merci na Azir Oyo ezali bongo mafuta ya bana mibali pe savon ya bana mibali pour na kozala na ten lokola tadinga la patotia ka côté. Un grand merci aussi na groupe SPLisa ezali ya madame Nana Takaza na ba concession oyo azo côté que la bana poto azo comme ça ba papa ba mama bande ko na biso nyonso ba mama azo comme ça bango ba mams ma pounce ba papa azo comme ça bango ba paps ma pounce nzambe azala na bino boyende to linga to banda émission na biso na Sarah Tola depuis quelque part elle est toujours au téléphone, toujours trop occupée, trop busy. Sarah Tolaski. Oh, t'as dit ngalapa Wikipédia. Motona succès. Ouais. Yo linga bongo. Majabu. Majabu. Faut pas que ça. Maman Majabu. Maman Majabu. Maman Tatapo. Maman Tatapo, maman Olga. Maman. Sarah Tola Kabelo. Ngawana. En répondant. En vendant. Ndeno ebi. Teme nazalana yo awa to tournana yo ba émission, c'est-à-dire Mikolo nazaka en répondant en vendant, en faisant l'émission en répondant les clients. Depuis en vendant. En vendant. Moi tenaka na chombo, moi chombo kitezate.
nako rater l'art donc non c'est l'émission en vendant en répondant OK boni santé nanu Sarah olali ndenge nini olamuki ndenge kitokos na émission net na film merci beaucoup na ba meilleur fan du monde nyonso et puis merci na ba partenaire nanga merci pe na ba sponsor na biso nyonso ou totanga ba kombo awa clin d'œil spécial à Tata pour Efapikato et pourquoi pas na maman Gina Amato Motema papa Aro Amato le prince de Dubaï Amélia Moueba la privée de Orlando Domingos je te salue Jenny Beta industriel moi c'est à pembe l'icône on arrange il y a pembe lisusu la PC Ombote président Charles Etamboué papa Diego Milito l'homme selon mon cœur na PC Ombote belé bambote lisusu na Mama Passa ya moto, bambote la président bébé, la présidente maman Nathalie, Debo Bouchab officiel, na pesimbote Nadalia Onyema, Eliezer Kanu, Sarah Abouele, Edwige Kala, la Pamela Kabeya Wetu, c'est la Kike la Rose Bonga, papa Edi MK, na moni bongo Angelos ya Bakwarwan, Sol ya Mbemba. FBI. C'est un Sol Mbemba la fille à papa. Voilà la fille à président BBT. La fille à papa. La fille à papa. OK. Sol Mbemba la fille à papa. Angelos Karwan na Pesiombote, Ozia Masamba, Makia Kumba. Fatou Doukanti, Général KS, un clin d'œil spécial à vous tous, mes vrais, le meilleur fan du monde. Voilà. Merci Sarah. Abonné PA, Top Média Télévision, na Pessibino Mbote. Ah OK. Na bois qui opé na bande passante moko bazo sale langai. Au fouti combien? Au fouti combien la bande passante toi? Bande passante na nunga na dédicacé na no. Au fouti combien? Yoka kasete. Est-ce que si na episode ke na bando tchango déjà. Na lobi na ça la bande passante. Il faut la bader au fouta. Na bande passante wana na kocha yo pe na 4 et puis si na bois ki déjà na 4 na bois ki pe ba meilleur fan mais na tangi ba combo na bangote na bois kaka ba meilleur fan parce que je peux pas kocha ba combo ya ba meilleur fan ça pour autant na zo d'autorisation pas na yo na tcheka ba meilleur fan clin d'œil spécial na Saratola moto na succès na suki wana faut fouta ozala quitté mais ezali surprise quelque part il faut fouta da surprise tengai kombo na nga partout comme mbongo. Mais au cours c'est un merci quand même. Merci t'as dit. Angus il y a reconnaissance. Pesa mpesha makuta. Ouais, na ko pesa. Non, pesa na peso siko. So ça singa ba jeune ya ba 100 francs, ya ba 50 francs tambola na ona poche to be ba na makazi. C'est bon, ça que wana. Na mono pe akarashika. Wana François là na maman Nathalie Angelos, na président bébé comme ça, tu es bandé ni tokoki ko sala. Saratola, une première question et yelingai. Oya kana ba question, ba tu dia ba baeta di so posi makangu na la Chine to ye bate. Sarah. Na ebite ya mo fio alobai azoluka tadi ba balala, oza wapi o po tadi o dire bazue la ba shibwa. Azu femme insensée. Nzambe na ngala boyi to la bukabo ba chela biso mu tax na média. Je vais répondre parce que wana ezali motuna Sarah natikali ozwa makangu ya chinoise te parce que nga moko na fandi temps ebele na Chine natikala kobima na chinoise ata seconde moko te ba chimbwa nayebi bango te parce que bazala karashika bazala sincèrement depuis un certain moment je me suis dit c'est pas la peine ce sont des choses oyoza tozo kota na moi bêtise moi trop. Bazan, chinois par rapport à quoi? Parce que moi je connais des Chinois, ce sont des personnes intelligentes. Aujourd'hui, Chinois à la Mokaka Tongo, Ake Moussala, Chinois à la Ganata, il y a repoté. C'est ça. Donc ce ne sont pas des Chinois, il faut Baluka Kombo Moussous, soit Mepesi Kombo, il y a des impolis, il y a des insensés, il y a des inconscientes. Excusez-moi, il y a des mamans, il y a des papas. Mais bazar d'inconscient, t'as dit. Vaut mieux que l'ango terme. Moi, je dis la grâce na Fandi, na Pékin, ville Oyo, et l'équipe Belgique, na Kitoko, et l'équipe France. Je te dis. Ah bon? Je te dis. Et so côté na internet, makamon azolo baba na poto baebi, bato o bayebi makamba mokili bayebi que il y a 3 ou 4 ans passés à Pékin, ezalaki ville ya liboso les plus propres.
ya mokili. Donc c'est-à-dire rien ne m'effraie. Et bazaka baba chinois te fo luke la bango combo parce que les gens qui cherchent à détruire ba vie à bateau, ils viennent toujours pour na ko bebisa ba image à bateau sincèrement na kumisaka bateau ya bongo te et jamais na kozwa kama kolonanga na tie na nzela wana. Un jour Nzambe a aussi la grâce de maman bana. Sarah, tu seras informée. Je te merci beaucoup. Nabino Nyon sur mes questions. Oyo et Yelingai. Sarah, je peux jamais kokanga monokonanga sans pour autant yakotu na yo question oyo parce que yo pose ali moko ya ba concert auto salaka musala oyo. Aujourd'hui quand tu regardes bande konanga oyo basutenaka Karine. Moi, excusez-moi Sarah, hier tozaki vraiment likolo yo nanga ba tu belé ba reconnaître qui bisoté. Il y a même certaines personnes qui m'ont dit que tu as dit bobé cette émission, j'ai reçu des appels, veuillez m'excuser parce que zaki émission oyo ezalaki débat, il fallait ngana Sarah to sur la bongo. Il fallait que na sala, je peux pas venir ici pour na banda ko flatter Sarah non. C'est justement c'est pour vous. Quand tu regardes cette façon, ya ko sala musala ya ko zwaka kaka toucher na ba mibali ya bat. Na basi ya batu, na bana ya batu. Derrière ce genre de choses, qu'est-ce qui est caché, Saratola? Il faut préciser, tu as dit batu nini basala makambo. Non, mais ezali les gens qui sont batu oyo basute naka concert na yo Karine Mukonzi o ba mibengaka ba chinois. Mais pour nanga na biki ba chinois ba batu ya mayele. Ouais, déjà derrière ça, qu'est-ce qui est caché? Objectif na bango ezalaka na nonini. Tu as dit oyebi ce qui est la majorité, il y a battu. YouTube et églises. Oui. Mais ce qui est la majorité, il y a battu. La question problème est dans les réseaux sociaux. Il faut que tu aies mobile, non? Il faut que tu aies banano. Il faut que tu aies maman, papa, bandeko nao. Biso nyonso toyebi eza communauté ya ba femme insensée o bazali bongo ba chinois. Ngala benga bango ba chinois te kanengo utolo ba chinois ba grand entrepreneur. Oui. Ba chinois ba batamayele ba chinois ba to ba créaka ba batu balala pongi ndambo. Siko tala kaka ngapona sola na ba fournisseur biso zaramo ibango fo balala. Mais si vous avez un fournisseur, vous avez balalité. Donc, 3h, 4h. Mais vous avez un téléphone, un client, vous avez un chimbois. Et la communauté mobile, les femmes insensées, les femmes écrites, les mamans, les karashika. Donc, bangonde bazawana, soit za na problème na yo a sauter à luki mobile non, a sauter à luki mwana non, a sauter à luki famille non. Na ebité ka bango batu ba na système. Le respect à Batundeti et Zalakali sous-souté. Exact, quand bango batu ba na système. Ya ba ene Zalakali sous-souté. Kola muka ba filmer tala bébé à batu, tadi. Likambo eza grave batu ba ochango kate. Tala bébé oyo ya batu. Bazuye ba poster na mwasi elo ezo lekelanga évident mta lekelanga o lekelo na nde nini kasi ngana eba ite que vida za existe. Je savais pas. Ngana eba ite que vida la mwasi ne pena baza bango nyonso molongo sombo. Mais na yepsa ka te dernièrement que il paraît n'ekiri ba publiaka tonton Papi Mboma. Évidemment na kati. Azalaka na kati ya groupe wana Suisse. Donc je comprends tadi. Et ça ka bango batu baya na concept wana. Yango wana komisi bana mibala Maroc ba PD ba femme insensée. Ozui mabundi na prince femme insensée. Ba mibali mais ba koma ba femme insensée. Ozui susu oh non comme choix. Non, Sarah, ça fait trop mal. Hein. Moi, j'ai suivi la télé, mais dans moi na batu oh ba exposé dans les réseaux sociaux. Oui, combien de personnes ba fini moi na wana. Oui, batu combien ba si ba zu ba photo moi na wana ba kenango quelque part. Tina ba miniature, cette dame continue à pleurer. Innocente. Abenga ngalobi tu étais là, maman moi na wana. Tolongwe wana. Tala bazu, sko ngapi question ngeza ngana boti. Siko sona ngina présenter batu mwana nga poni na keno lokota photo a batu na chana miniati. Yango pe question ngana lingaki natuna yo. Seke to ya wana. Siko tadinga mutuna na ngeza boy. Tozui babaki Olga Ndumba. Baye na garçon moko makangwa Olga.
famille na ebimi moi bato au marié ayebi Olga te bakutana pété ba parents na ye babimi tina live donc bato mo bazozwa ba vie ya bato baza ba anonyme bazoya na bango na réseaux sociaux pona ko rabaisser bango pepe ko détruire réputation na bango makambo bango basalaka ils pensent que tout le monde sont capables de le faire tala lisusu ba mama oyo nzambe na ngai balongwa kozala baza ka ba mama na bano bana kasho ya Karashika baza bafana Karashika basalela kena ba mission malamu na ya mabe baza isusu baumbu na ye balukelela ke mbongo donc Karashika za loka roi na bango en même temps ba soutenir ye bafingela ke batu basalela ke basalela ke ba cotisation en même temps basalela ke ba plan mabe pona batu donc bakoboma batu pona ko sepelisa Karashika il faut aller s'y faire à moi si bako détruire toute une partie communauté pour déstabiliser tout justement pour tala papa oyo na ebito ça live à Mama Congo ko cha tout de corticata ndam na live à Mama Congo naza na live na tala neti papa oyo ba filmer balobi ke ezali mobali ya Mama Congo muta filmer mama mukolo mama Chimbwa et ça na zoti ko peno donc continue moi je me pose des questions. C'est quoi l'esprit qui anime ba maman oyo batiki bana na bango na ndako vous êtes au service ya bêtise bana service à Karashika non mais ça, tu sais en parlant de la Chine c'est la porte économique mondiale c'est là où se trouve tout ya mokili se trouve là-bas. Ok non, ba grande maison, il y a production, il y a fabrication, ba licence nango nyonso eza na Chine. C'est là où on fabrique des choses oyo batu bazo ko vivre nango na scène na mabele na scène na mokili. Mais la Chine azo ko produire ba bêtise. Et moi ce qui me fait mal, on vous appelle soi-disant de chinois. Mais lorsque vous venez à la télé, vous apportez quoi? À part les insultes, à part des calomnies diffamées, à part de prendre ba vie à banana, na ba papa, na ba maman, bati ya kochango, na ba etando eke, vous amenez quoi? Et puis surtout, ce sont de maman. Naïbité, mission, vous avez la même mission que Ndekonabiso. Vous avez témoigné, comment elle s'appelle encore? Moi, si Papa Mike Alambayo. Peña. Vous, bino nyonso, vous avez la mission de chercher à détruire communauté oyo. Non, sincèrement, ça fait pas quelque chose de bien, Sarah. Ça fait pas quelque chose de bien. Je voulais même pas donc en parler, mais trop c'est trop. Mais question n'a besoin na yeba. Il paraît que Karine Abota na yina mo bali nae bazana mwana na bango moko obiso nyonso toyebi kombo mwana wana. Mais esprit nini, sentiment nini? Mwana oya bino bozo ko bomba ye bolingi te bato ba mona ye na ba etando eke mais beaucoup de sacrifier bana ba mwana mutu boye bo chango na ba etando eke po mokili mobimba bo mona et puis je lis ça sur sa page ba komi Arieta mwana bino bolukaka yeyo pendant que donc ba livrer mwana bato lobina Mama Congo ba livrer mwana bato na monde nini ba livrer mwana wana oyebi ke ba parents mwana wana so ba mona ngoka ba omona ngoka ezarando ba chaki photo ya mwana estili mais boye ba ke mwana bino ake musika spirituellement ba memi mwana bino musika po muto a poster mwana wana zana ba angle belé a poster le mwana wana ko luka pas sacrifier mwana na po mama na sola ene lobi mwana zo sa ba fièvre. Oh là oui j'étais là mwana nazo sala ba fièvre mwana bato ye Karashika a exposé po bato ba loba a gagné a fointé tozonga na sija mama bato loba benga zo lela mwana nazo sala ba fièvre tangu Karashika poster mwana bato soit disant na kombo ya bébé na ye wana wa mona na raté bébé silicone wana mona na raté sko tangu a poster mwana ya bato a livrer na banani azana besoin osala sacrifice mo ya makila linga boma mwana bato mutu boyebani te ba poster atanenga azara boy ngala na bébé nanga mona poster azara mona camarade nanga bato bayeba te Akasia mwana na so na poster bato bakansake msu mwana nanga na bota na bombaka wana omwe mama na ye azaka azali ayebi ozo comprendre sikoyo mutu to yebani atanda mutu tadika ne na vandi bwana ke poster bébé moi boy c'est mon fils na allez-y comprendre tous ata angle normal que a poster mwana wana po batu ba finga za na mwana te mais yo bio botiti
Qu'est-ce qui manque? Et puis aussi, en regardant la photo, moi, n'a pas des mois. Moi, il y a que des aveugles qui comprendre. Comment yo boti ozocha mwana no tokyo lukabana ya batu ya bankoni oche na place mwana no po basa neni mwana wana ongo sacrifier mwana batu en tout cas ba parents ya mwana ngoko mona ye Ofranel ba parents ya Ofranel bozwa poste photo wana à la légèreté bokene na justice kaka bo saisir justice loko bwana ba capture na ya Evida na ya page ya Karashika. Bon, mais mango na justice, même si elle a les photos, mais la photo est na ba miniature. Maman, mais cybercriminel la photo ezali. Ba photo tika et puis maman ba ba aux États-Unis. Pour ça la procédure bo luka moye bo kangisa boza wana place boza la mboka la mino boko funda na YouTube, boko funda na Facebook, boko funda partout. En dehors de ça, on a ba photo ba longoli. Spirituellement, ba photo moi na bino wana basani na ngoni. Et puis chose grave t'as dit. Ezaki na photo profil ya WhatsApp ya Evida. Ezaki na photo profil ya WhatsApp ya Karashika. Et puis ba kina ngoti na page Facebook. Pour nous présenter, voici moto bino bolukaka. Bongo bango ba bota za wapi. Kasi voici obino bolukaka ye obobo mai. Ilaksi bongo. Pendant que Nathan Oyo Makambu Yamabe et Ezokoleka sur le terrain. Et puis Nathan Oyo, les gens sont focalisés, entourer actualité et venir exposer moi na bateau. C'est aussi quelque chose où il faut que ça la traite. C'est-à-dire c'est la méchanceté. C'est la méchanceté, c'est la sorcellerie. Mais au moment où cadre la mouki na tongo boy. Mais maman cherche à azara clair hein. Voilà. Claire te na ndenge nini babengana na église ya mama olangi likola kindoki na linga nde tokota pena ba seja ba mama te tadi on te tolo ba makambo eza clair na linga pena eza clair tadi mutata za mama soka za ndoki photo prononcer ndoki na linga pena seja mutata za koko soka za ndoki photo lobaki aza koko mazandoki aza mwana mazandoki. Parce que tu sais pourquoi nazotu maman wana za wapi po pekisa mwana bato ba postaki maman wana za c'est ce que nous avons dit. Tadi basali na bango ikira ba frapper maman chacha frapper Evida frapper Karashika frapper tala bakio filmer la maison ya bato soit disant ayo somba bakiti wa place apesi mbongo bakiti ache wapi ekoti wapi livraison peut-être après 2-3 jours. Donc a vivre na vie à ba frapper. Et puis bakina qui peut filmer chambre moko bazo ebate mwana balobaka aza ya mwasi mais cette chambre wana ezaki chambre ya mwana ya mobile ba jouer tout ezaki na kati kuna eza ya wana ezaki chambre te za crèche. Ah crèche OK. Donc ba frapper ba sara ba planification en frappe maman chacha hauteur grand frappeur mère anara frappeur na bolenge au saranatin pour ala ba composition moko ozi mamacha Evida kutu muiba ba parfum donc ya ebinenga opesa ba plan nyos tout ne bako sko Evida zana ya sara musani pour Karashika musenza ebi potote Karashika bimsabul ande za boye na minute photo lukama to ke filmer ba kiti mo a cher kolekata musu ya Olga toko saketo sombi mutako accompagner Evida wana mama chacha tikali na ndako alukeli esko badra no mona balinga bébé silicone ka mwana bakufi ba okene morgue mama chacha mtazwa ngo pardon balinga nini tadi ba mema bébé bongo na senga dra mwana ato bombe elongi okomeme pe boy elongi mona na te okomeme boy so ya ebi que réseaux sociaux za place à mabe balakisa mwana te mwana batu o ya exposé anga sacrifier c'est quel cœur comme po ya yemo alinga ga elora mwana za bembe ba oki okote na morgue po tano mwana wana soka za mwana solo mkomso akokatwa wallahi parce que modelo bango bakumbelela mwana ngo na ebite tala beba botami pas même 2 semaines Evida apandi mwana mwasi ebi biso bana basi tadi na la sala analyse marambo te na banda oboya me bato basala analyse te video mo ebimara ba filmer Evida
tala ba vivre na cop na base chacha moyibi évidemment moyibi karashika moyibi ba vivre bongo donc eza cop na bango ba lukandeni ba bimisaka ba shimbwa mbongo yoka évident mama chacha wana na ba mama nyonso ba ebike soto boti bana basi po banda komema eboye au panza et makolo awa ça prend du temps. Ça prend du temps. Moi on a fait comme attendre ba 9 à 10 mois. À moi na moi si au moins na soko yeba kitoche. Te comme me bongo te. Ala moko zongi sa boya za moi si ko panza makolo te. Siko bébé wana ya une semaine évidemment eboye. Ba amema na porte bébé. Porte bébé ma pandie makolo boye. Na force nini ya une semaine. Sikoyo mama chacha wabe ndoki wabe moto wabe mama wana soit disant za mama aebite ke bapanzaka mwana te makolo te na compléter tadi ememeli na dra wana na otuna poussette eza wapi bon c'est la peut-être poneti na koti analyse makama mwana o makasi po mwana bato azosala ba fièvre oyo karashika exposé so pa lingaki balekisa ye na mama na ye na ebite siko ngana zomituna bongo bebe nini o bamemaka ye bazipi ye badra nyonso bakangake boye ape bande nini boye peut-être bakangake boye o ebembe baoki otika na morgue elobi na mama Congo to mwana et puis tala drama be mais na une semaine ils ont quand même bazué batie na porte bébé ba fongole makolo mais c'est quoi comme ça na un mois so avec lui bakomi kolinga mais place wana na linga na tiko donc continuer là où tu es en train de condamner maman mais nous savons tous que ma consoeur Karine comportement na ya mabe et banda depuis awana ki azu maman na wana maman azala quitté azu maman na continuer la question comme ça je vais te laisser le temps ngana yebi à l'époque où elle était avec héritier c'était même difficile pour le colonel oh nyoso ba héritier tadi libanda pour le colonel libanda zaki difficile pour aller même la quoi est difficile parce que au yebite place nini libanga et kouta place nini donc viwana ya ba kaka lokola mutu mwazana aquarium lokola ozana problème moko ça date depuis longtemps oh nyoso ba héritier au moins héritier sera le retard chege ote mais nyoso e comité oh ils a héritier berera héritier pour le retard chege o et héritier aussi ne savait pas que ça allait c'est par amour. Par amour, donc ce que héritier était, mais faisait rôle. A onyo kola ba femme insensée boité. En fait, elo o toloba eza bien. Est-ce que bi ke lelo yo karashika zaka na vie à Klando. Ndeti, je vois comme si ça continue. Izoko. Klando na wana ya kisasa yango akena ngo poto. Asali 4 ans na poto, elle a rien. Qu'est-ce que tu as fait? 4 ans en Europe, on n'a rien. On est l'autre. Tu n'es pas stable. À ta vélo à Pamba, au Kumbite, à ta auto-école au quotidien. À ta formation au Salité. 4 ans en Europe. Na vie à Klando. A kende na nino. Bobe ngoni, a ki osa live kuna. Pwani baninga ni osto bakenda a France, bakenda osa ba émission, ba live na ba tambulara, ba migenye ma, ba Pamela Shekola, ba Cynthia Wada. Kende pe kotambola te garde lion bobe ngoni garde no kele kanga ba kele osa live na garde no ndi ba ko beta ona dataka ba mona telemi wapi na garde no po live signifie place oza ne ba wa beto na garde bima tambola siko bango ba chinois ba kumsaka ba kebele comment chef ten na bango akoka ko bouger te akoka kotambola te na via Klando ka Klando uti na ona kisasa yango azo vivre na poto Klando yo mona te glo langue ya moso na train na OK place tel na OK Orléans na OK boy na OK y a pas tambola wara na poto oui 4 ans mobimba na poto zo vivre via coffrage kolia il faut ans ce qui ans te Olga ata supermarché aka na Klando kaka babiso ko bima niveau la takagul siko na tuna pourquoi elenga poto ngeza wapi elenga poto zala na mokanda zala na permis zala na carte bleue zala indépendant sala musala na yo c'est ça qu'on vivrait mieux te ye tellement zando qui est na maman na ye bakanga ba chinois
ba chinois nde basalelaka ye misala. Donc chinois olamuka na ntongo oki obeti kayu na fin du mois osali okotize mbongo ya lié afuti na ndako. Mais en quoi on peut vous appeler une baronne? Parce que ba chinois ba gagnani. Parce que pina ben censé être dit. Non mais sincèrement ça avec ba chinois ba gagnani. Beaucoup de regrets que nga nazo sala émission. Et puis ça la kena ba mission ma betala neti maman a filmé papa ou aza innocent. Pour présenter kaza mobali ya mama Congo. Botala mobali ya mama Congo. Nde saini. Donc ils sont là, donc ils touchent juste na ba être cher. Ba être cher aux que non papa maman mwana mobali ba famille ba pourquoi ba combattre kaka bibi biloko wana parce que ba mankaka ba argument ba mankaka des choses à faire ou bien ils sont limités qu'à juste na ba bêtise wana saratola manque d'argument na kindoki parce que ne bazawana batambola n'est pas karashika et yem ta dirija bango po bango nde bazana tadi ba ko boma pe mutu pona karashika moni nde hando ezapinda nani na nani ebele bazana bakoluka pe moyen nini ba faire tomber compagnie à Olga pour Karashika azwa gloire de la commissaire le roi Nzambe na bango. Non mais déjà ça sera difficile parce que ils se sont séparés il y a une année passée mais au moins Olga aujourd'hui a évolué ko fongolisa une grande maison ya Bilamba à Fongoli salon de coiffure Moussousou, donc ce qui veut dire déjà évolution ezali nango Yamalamu mais maman a mort gitoni ce que ça nazo linga na tuno question j'allais même oublier il paraît que ezali na page moko comme nango ezali Congo na biso et page non mais moi je venais de parler avec Afi elle m'a dit que ezali page na été j'ai parlé avec alobi der avant na nzamba ba faux compte eza ba page belé wana ba chimbo ba femme insensée ba créa bango bazaka so guerre moko ezana chimbo na bango wana ya femme insensée ya Karashika ba bandi ko attaquer kolo page à Congo na biso eza ya Afi Laura Afi. Non mais elle m'a dit que eza yete je viens de parler là Afi na ko le même audio atindelinga na plateau eza lo kwanga na sali fa page na amo ya faux compte na finga abato yo so tuninga na ondima kianga non ndima tay surtout ka bi ke yo zarananga ondima te pa ofinga nga Afi omoni elongi mabeno wana ozalo kwa ngubu ozalo wa mutu ba beti formant le leki keba na kombo nanga keba penza na kombo nanga tala na forme no nengo ozelongi loka mongo loka kizengi wa suki forme ni ta keba nanga na mobali lobo keba pongai so na bina classé ona jona yo bolela nga nge suka wapi na parquet pona beto na okara osanga système a baje kizengi na page non na beto kara mais tant na ko s'en charger na yo o regretter tala longino tala nzoto no tala taille na yo okoza appeler kinanga na âge monuni okomi lokwa mwana maman 70 ans wana forme te wana poto bonga te ta keba penza te longi mabe vilaine de la presse. Voilà mais je venais de l'appeler tout à l'heure. J'ai tenté Yakokota en contact naie parce que je connais cette fille. Babiloko pena loba a otika la kokota na yangote makambo yo a kotika la kokota te mais jusque là les gens continuent toujours yakoloba ete comment na biso pas joana e finga kabatu makasi e kabaka pas joana soutenaka Karashika. Il faut faire très attention ma sœur Afi, tu sais très bien combien te sola kitoko ce que zali page na yo ngata wangani ngala ebike za page na ye il est temps ya de mentir ba biloko yo est-ce que ebike na keno musika te est-ce que ebike avant to commander to komi bwena Karashika to za ko sola bien donc na yebi ke za page Afi donc Afi sala ngona batu mususu tika kombo nanga na page no wana tika kombo nanga déjà so ebite so na bina komela Facebook pour na page na o olela ngope donc tika kombo nanga o eza na avertissement sangani tika kombo nanga ko cha kombo nanga na page note ko cha kelongi nanga na page note ngana muninga note na muninga note kumisa nzambo zo ata chance ekukwa duki ya lokota yo awa bikotisi yo soki poto wana poto obonga pe kati do keba kolo page wana Kongo na biso za ye
ezanda monga pe na ko sala page mo na finga batu so botuninga na wangana awangana 1000 fois mais so wangana la pa kombola ngande na page no ko chakati ezai. Voilà, merci Sarah Tola. On a besoin de kabwana ayonanga mais na tout na yoka eloko moko à propos ya makambo yo. Moi personnellement ce qui penon moninga na sokoli mai na yeti boy to fandi poto sur la biloko, ça veut dire que ça m'a pris du temps et j'ai vite compris que batu ebele bazo kotambola na ndenge esengelité, batu ebele bazo komema vie lokola tozali na Hollywood. C'est comme si to bandaki ko tourner film moko boye, c'est comme si tozo luka moyen to sala la bilo mo boye. Alors ça fait pas quelque chose de bien ya komona ba famille et ezoko beta na mitu, mais réflexion oyo eyelingai na espace ya une semaine bande kona biso o ba soutenaka Karine ba memeli biso kofinga Olga na espace ya une semaine ba memeli biso mwana batu o ba kendaki ko filmer na espace ya une semaine ba hier lisusu pona ko luka ko pota ba salité moko boye oyo ekoki ko embrouiller batu na réseaux sociaux. Objectif pena ya groupe wana oyo basangana ceux qui pensent que bakebele or bakamokie preuve bazane na ba faux compte preuve regardez dans ces lives na be mission na bango même ataka ngana pesa ki nini moko lobi boke nozulangaka une émission sur chez Mokonzi o ele kaka boko comparer ngo na émission o ngana salaka na Sarah de leloti Jésus-Christ akoya ekotika la kozalate. Quand tu regardes ça, objectif nango ezalaka nini, c'est détruire la communauté congolaise, une partie de la communauté congolaise va la infecter na makambu ya mabe na bosoto pour que le diable a gagné à sa place na yé. En fait, c'est quoi exactement eza omoni poste o mu penya sala abaka zara wapina central na centrale à côté pour détruire les églises du Congo, l'église du Christ. Karashika pena mama na e bazana centre bazo jouer rôle ya ko détruire communauté mobimba o bazana kati ya réseaux sociaux. Mais Sarah, pourquoi tu mets toujours ça maman pendant que RIE azo sala makamu na ye maman na e doit zater? Ah maman za. Tika tadi. Ba prendre la place mon côté nda mon côté. Tadi. Appelle ce exemple. Voilà. Nde tozana obo na cheku mwana te na cheka ata yo na osala makamo boye sepeliso to lobi na ngamba liboso na yo kate opeksinga mbali bomba na yo kate ba misato ebisinga Sarah so continue to kabwani ba misato na sali na yo kate to sani okende okende to kabwana parce que na yo ka côté à quoi bon relation tous ensemble parce que nous apporter nanga de l'autre côté et là on te pas nanga photo kabwana okende puis ba tu vas comprendre que Sarah na tadi ba beba na po Sarah za ko sa makamoko boye eza ko correspondre te. Karashika sora fingi mutu ofinga mutu kaninga ofinga wana. Mama banga belili. Yaka zo mwana zolela akazi mwana. Mama na oya. Kaka tala landanga bien. Karashika so finga batu na butu na tongo mona basali vidéo na mama na ba ko répondre. Est-ce que bi que mama chacha wana ya ko répondre Yvette Kalombo? Ah bon? Oh. Aïe répondre à Yvette Kalombo ndaka ngai ndoki kana milimu mabe. Afinga epoza milimu mabe côté la kai yango côté milimu mabe côté la kasuki chauve-souris yango pe côté la kai. Mama mobimba. Non na mona mama mon côté na réseaux sociaux ayo ko côté la mwana na ya la droit de réponse. Mama chacha wa ya ko ça droit de réponse et pas bibi. Pour te compléter aussi na mona quand makambo ya Olga oyo na live moko ma sœur Karine Salaki alobi makambo nyonso Olga sololi na mama ye ayebi yango preuve azo solola na Zalaki wana na boye qui même téléphone donc c'est-à-dire quand elle ramène tout et pas ya mwana na ye solution ni azwa kitango et pas le bien a soli na maman bango pendant 2 heures du temps. Na camion solution ni maman na pesa qui apporter pour que moto ekufa. Yo monite que maman na pas censé ka loka mona ne copie coller. Yango soko yango ba papa soko zo bala mwasi. Koku fela kitoko te. Koku fela nzoto te. Ça fait mal. Koku fela taille te.
akobotelo ba insensé à l'avenir okoka même pas ko éduquer bana wana po ba ozala copie coller à maman wana po ba utina muchopo na ye eza lokola ba karashika maman na mwana ba insensé à suka. Comment maman zo ko gérer mwana oya botité hein mwana nazo bimisa bilongi ya batu neti mwana ya batu ya innocent tient na réseaux sociaux mwana wana lelo je vous informe on sala ba fièvre pour nous présenter que c'était son enfant pendant qu'il y a mon année. Maman Chacha Zaki wapi. Tadi Karashika na maman na ye baza na mission na réseaux sociaux baza au centre bazo jouer rôle moko central pour na ko détruire communauté mobimba balongola bango na raison ba ramener bango ba désorienter ba penser na vie na bango parce que bela ba chimbwa ba femme insensée wana nyonso ba raisonner sous loka batute balala ba raisonner lobi fo Karashika lia fufu lobi kuna photo somela maman Chacha super lobi donc ba comment ba esclave ya Karashika sans les savoir entre bango les chinois na maman na bango nani ozali esclave ba chinois ne ba esclave non mais pour nanga na mona que esclave eza ye maman te ba chinois oyi poani poani ya vanda kangi maboko yo bimi 5h obeti kayu na malili wana après na 14h ozumbongo tchena cotisation ya kasombi ba maki ba ji ba mapa azongbola ndenga ongbola kawana na fin du mois yo futeli ndaku antata yo tango obeta kayu okomi futela ndaku okomi liesa ya okabelo ata 1 euro te likolo nango so ezala makambo fo bosaele oko rendre sous service obandi ko fingele batu ta ba femme ba chimbwa nde ba okeli felo mais oloki atali felo na yo molava mafinga donc aux esclaves mafinga ozo préférer que ne li felo pona mutu tadi eza sous normal mais au monité que sur le plan nakati ya psychologie nabiso la personne qui est esclave eza beaucoup plus c'est Karim. Pourquoi? Parce que namutu na yendenge azabongo de fois ce qui azangi il faut abanokemande déjà elle souffre il est pas esclave na intérieur na déjà donc elle souffre te il mon cas esclave mais ba esclave na ba chimbwa. Et puis question oyo j'aimerais aussi te poser bon je sais pas si c'est une question ou bien ngamokona lobango je vois souvent les Chinois surtout ceux qui m'appellent pour m'insulter eza pona koyebsanga yango bino boko luka musala mususu te ka bofandela kombo Karine mais ye moko maman na bino elle travaille atava Karashika sala wapi mama Chacha asala wapi mama Chacha ngana tuni na mama Chacha kutu banaki mama Chacha ana no atanga te asala wapi ngana koko tsanga mama te oza Karashika asala wapi Karashika asala wapi mais pourquoi mutu oyo ozoko soutenir elle ne travaille pas elle a memaka et le côté sur la place publique à part les insultes et puis les injures là nous tous toyebi yango so tuni na Congo eza ya kobomba te so tuni pe na réseaux sociaux eza nango ya kobomba te biso nyoso to na ba mabe na biso mais yé c'est connu voilà pourquoi beaucoup de personnes bazo ko normaliser yango que yé déjà to yebi mais mutu oyo ozo soutenir ozo ko lala te ozo ko benga pour insulter yé moko elle ne travaille pas il paraît aussi que aza aussi na mukanda te mais ceux qui aza na mukanda na mboka lokola ba mboka na bino ya Europe wana ni sala eza nango so aza na mukanda mais d'ailleurs tout le monde ceux qui oké ko luka nzambe a ko salo grâce aux yeux et ceux qui pe oza na mukanda te ezali na misala dans le noir ezali ebele tona ba frère baza wana bana mikanda te tona ba sœur bazana ba mikanda te mais bakindaka kayu akena e kayu mais si ko bino bozo ya ka ko finga mutu ndetinga ye moko a travailler ka wapi ye moko a sala ka nini. Elle fait quoi? Rôle na yé ezanine. Non, s'il vous plaît. Bon, mais qu'à respecter batou, bon, mais qu'à respecter ba couple la batou. Bisonio soto andenge mon côté, s'il vous plaît. Ceux qui bondiment na bino colonisation, nous là, mon tout loko langa, je ne permettrai jamais qu'un jour je sois colonisé dans le bêtise na luka na baby sa onion soza dans na mutu nangai. Vous devez faire très attention, Sarah. Toka bona yo nangai. Moi, du Lobassou que j'allais te Tokaboni tadi. Tokaboni. Ouais. Merci beaucoup. Deuxième émission basée là. Notez qu'à moi des périques, moi de Utokota vite faire. Na kanisi
biso awa tosala musala tosala musala na biso tozoteka na koteka bino continuer kaka kofinga en parlant en vendant kotika la esclave ya kofinga ba vie na bino mebimba. Merci. Tokutani mbala sima bon délivre. Lobi koleka lelo. Merci.